Voilà. Ce que bazako la nini penza. O ezako tchaba ma mobulu na mana couple. Si bando yo kana yebanité. O ngana yebika moi ça comme déjà mobala comme 1%. Il y a diabétique, comme diabétique. Poussant, et l'on a yebi yangwana, avec 1%, mais tant qu'on combien %. Moi c'est pas qui m'a guilloté. Hier on tourne à quand moi ça nous trompé. Oh rien nous trompé été. Tu n'as pas ça problème, ceux qui ont un problème dans la vie à couple. Boyo kana. Bo sangisa, bo sembo benga ta ba famille bo sangani bo sololi. Ya omona ya boyo nsuka moninga obomiye. Et ça malam te ba violo baso sala biso na Kinshasa baso boma ba mama baso boma bana na biso bino pe mibali bo memi yango ti awa bande ko na mibali pardon na bonde bino na kombo ya Nzambe so problème za bo solola so moni ke simbite muto mtaki nza na ye o continue ba fina pino eso ça passe papa e bande ko balandi nyonso oyo balandaka bon moko ya mboka na kanisi so bo moni longo yo ba aussi ba moningai ba yebi tolobaki à chaque fois que toromona likambo oyo ko sala biso pasi à chaque fois likambo oyo ko tungisa biso oyo ko tungisa communauté oyo ko tungisa ba famille tobaki tokoya alors lelo toye ngai na se présentant to boli misanga mbote vraiment na pesi te mais na pesi ba mbote sika bozwami lelo toye a to ta musika to tiki banda ko to musika to uti vraiment na mboka ya Anvers a to za na Tongre na néerlandais babenga ngo tongeren c'est-à-dire toeli kambunini toeli kamoko ya pasi oyo tosala biso vraiment pasi sali pasi na kati ya communauté lisusu parce que toyebite eza nini donc to na tongre li place na telemi awa na kanisi mola cameraman agomona agolakisa nazali devant ya pompe funèbre donc so bi déjà pompe funèbre ezo lakisa nini ezo lakisa que ezali kambu ya liwa ezali kambu ya pasi donc likambu ya pasi eza nini ezo spécifique pasi et pesi bomoko ya mboka pasi na motema ezake ndeko na biso auti ko tika biso ne tozo ba boye corps na eza exposé awa na kati ya salle awa na pompe funèbre tozo ko leka pona ko tala kala mingi to lakisa bino yango ba bomi ye et pas ya mobali na ye donc mobali na ye abomi ye mobali na ye Abdul na mingi tozo ba boye mobali azana maboko ya l'état azana prison alors abomi mingi ya kolobe ezali kande ezali. Donc mes moyens na loba mingi ezate mais to ko pesa boko ka ba réaction ya batu pe ba réaction ya bandeko o ezali awa pe to relaxa bino ndenge nini ndeko azali et puis akufi pona nini mais ba commentaire ko ya to ko lobela sima to ko pesa ba commentaire sima na ba toli sima parce que makambo yo c'est trop to lingi esila merci boko landa ba réaction ya bandeko pe boko landa ba tutu ndenge ba ko loba na famille ndenge ko loba et puis boko mona corps parce que to sengi pe ndingisa to bengi permission pour to meka kozwa quand même corps bien image ya des feintes pour ça là comme preuve à l'appui merci Tolandi Nakaza kumoto obunda. Obunda susu ala na Kinshasa. Nazala koma masusu te. Wala menaso mobali basala basi na bango. Comme ça ba kusaka. So simbete mtonta kezane. Nazala koma masusu te. Wana mobali na bosi basi. Na kobele na Yesu. Mon bébé. Elle qui makasi. Na basela. Elle qui minaï Yakomata Nakozangate Kobela la komona yo Kona ziango fele Na sekrisu Komona yo Yesu na ngai Epesa kama kasi Koma makote Epesa melibiso Koma makote Epesa kabana Koma makote Epesa kelevation Yananga Belela
oyebi banzela nanga natambolaka kofingama na kotongama Yesu Santa zolinga kotikanga te batu bandeko tokolela awa mama na biso domi alingi abebisa molenge na ngai kaka boye jebi te mpona makambo je ne sais pas quoi alors eza vraiment pasi nakasi tokoza baréaction ya bato mama toyebi ke eza likambo ya pasi estce oza likambo koloba réaction na eza ndenge nini mpona makambo oyo toyebi ke eza vraiment pasi. Oh, merci papa na ngai eza pasi papa mpona nini mabobandi na mwasi na pasi na biso moboza na ye donc ezwa mwasi na yo vraiment okende koboma ye otika bana batelinga na poto ate esimbi te papa na ngai okesepare na bosangisi famille osololi famille etali na mabe soki oti pa mwasi eza mobali me okoboma mpe moninga boye okotika bana ne batelinga na vi ya poto bana babongana bamama na bango siko bana oyo bakola oyo famille mindele to ndenge eza mpasi papa na okoka te. Merci mama totiki nyonso nzambe asunga biso asimba mitema na biso parce que likambo oyo epesi vraiment pasi vraiment kasi mpona bacouple oyo etikali mpona bacouple oyo ezali likambo nini oyo okoki koloba na bango parce que mpona makambo boye tolingi so te zonga so na communauté na biso ya baafricain parce que tokomona ekomi nini okopesa tolini to likambo nini koloba likolo ya mpona makambo toyina kopesa baproblème soki oza na problème na vie ya couple boyokana bosangisa bobenga ata bafamille bosangani bosololi ya omona ya boye ozuka moninga oyo obomi ye eza malamu te baviolo bazosala biso na Kinshasa bazoboma bamama bazoboma bana na biso bino mpe mibali bomemi yango ti awa bandeko na mibali pardon na bondemi na kombo ya nzambe so problème eza bosolola so moyeke esimbi te moto amutaki nzala na ye okontini bafina bino nakanisi bandeko bokolanda bandeko nyonso bokozwa libaku to occasion ya kolanda biso na bomoko ya mboka nakanisi bokolanda awa nde tolobaki tozali vraiment émotion eza makasi parce que mpe kanda eza makasi parce que okosisaka vie ya mutu boye atiki mpe bana kasi bomoni bana bomoni mwana te apusani atiki mwana kaka boye alors eza vraiment passé donc toza na tongra touti mosika toye ndenge na tokoloba awa mais mpona bandeko nyonso tu awa ya tongre toyebi te estce communauté eza ebele to eza ebele te bato mpe balandaka oyo bapanzaka basango estce bayebi to bayebi te parce que balobaki exposition ya corps ekosalema lelo awa na pompe funèbre alors toye awa tomoni kaka kelke bandeko oyo bazali awa na famille ndango ezali awa alors bino oyo bolobaka ebele bino bolingi koloba to boza wapi ngai ndoki ya pembe na koloba na bino makambo yango fo tomonelaka yango oyo parce que tolingi makambo ya boye esalema lisusu te ezonga lisusu na bacommunauté na biso te parce que ekomi kokoma ebele ekomi okoma ebele kala mingi te tozalaki na mois de la femme awa bamama bazalaki kosepela mais tokomi kaka na mois de la femme tokomi kolela donc eza vraiment kitoko te alors omoni soki na obi nasimbaka micro bana koloba boye nakoloba ebele mpe nakoloba vraiment na kanda mpo kanda ezali mais nakozwa baréaction ya bandeko mingi papa okoki koya tozwa baréaction ya bandeko mosusu awa alors bandeko nakanisi oyo bozomona azali ndeko na biso leki na biso azali mwana ya mama oyo bauti koboma bauti kotika biso nayebi te papa est-ce que tu as quelque chose à dire? Voilà kombo na yo comment César Kambemba la César Kambemba l'enfant de maman Domi Galula maman est-ce que tu as quelque chose à nous dire ou de dire tout ce qui te regarde ça s'est passé comment pour dire la vérité le jour là c'était pas dans la maison le police là c'est m'a interrogé mais c'est tout ceci on n'a pas me donné les rapports comment c'est passé pourquoi c'est passé c'est ça faut s'attendre encore pour vous donner les réponses que c'était pas là. Est-ce que, comme vous vivez à la maison, est-ce qu'il y a eu des indices, il y a eu des disputes, est-ce qu'il y a eu, qu'est-ce qui s'est passé exactement avant même? Est-ce qu'il y a eu des avant, disputes, comme chaque couple congolais, il y en a toujours le problème dans la maison. C'était pas plus pire que d'autres maisons, je pense. Il y en avait son pic, il y en avait son... Mais les dernières semaines, il n'y avait pas vraiment de grands problèmes que moi j'ai trouvé dans la maison. Ça, pour moi aussi c'est une surprise parce que moi j'ai pensé le problème c'était fini, on avait acheté une maison, tout le monde y travaillait, on gagnait l'argent, il n'y avait pas de problème d'argent, il n'y avait aucune raison pour faire ça.
réaction ezaka donc ma mingi na makambo echo salema parce que bon tous on ndenge ba voisin bango bazana sima na biso ngazo vanda liboso bon toyo quand kana ba journal même na boulot tout le monde bazolo ba que non famille moko na tongre mobala bomi moi si nae akemfunda ye moko na la police bon ngano mama personnellement moi si na ngamtu ba ebani na mama no bakutana kana epinza donc la banzela donc tango yo akili solongo donc yemo na ndako tout le monde azolela quoi donc ça vraiment bon. Et bon, on se conseille parce que mon makambo yo apparemment ekomi okoma ebele ba ekomi ebele vraiment na communauté na biso watu ko bomana ko tchana bambeli tout ça et puis voilà alors conseil no ko pesa pona bandeko batikali pona makambo boto lingi ezonga lisusu te na kati ya couple na kati ya ba communauté na biso pe na ba couple oyo lo binini conseil à l'Europe c'est dans quel que soit problème jamais mutu a droit ya roboma mutu donc si vous avez un problème vous bandez résoudre mais quel que soit problème vous avez droit que non ya roboma mutu tout ça donc on n'a jamais occupé ça mutu c'est à ça là donc oui vous tout bien tout ba côté même mutu mo to a droit ya aucun roboma mutu si vous avez un problème vous bandez vous résoudre c'est tout ça bana na carte. Donc relation sur que simbi surtout na biso mbale donc yo mo yeba osonze là quoi. OK. Merci Ndeko. Donc, non, raté, pardon, s'il te plaît. Donc, on a proche. Donc, on a proche. Quand je dis que proche, la famille, voilà. On a porté bon soutien belé. Donc, il est belé, donc, on a raté. Parce que mercredi, le soleil n'a diable, mercredi, le soleil n'a. Mercredi, le soleil n'est pendant 4 heures de téléphone. Il faut qu'on a niveau, il faut qu'on a niveau comme bon motoboy. Il avait préparé, donc c'est le diable, non. Non. C'était bien préparé, il a préparé le Kamunaï. Non, si le problème est vous divorcez, c'est tout. Un trait, c'est tout. Parce que vous avez belé, donc si vous quittez, vous conseillez un pays, vous divorcez, tant on a un conseil à couper pour Nanga. Après, ils ont eu la presse, donc, mais non. Donc, non, encore raté, pardon. Oui, bandeko na kanisi bo mona ba réaction batu pe ndé mitema batu tout ami vraiment na kanisi bo mona donc moni ndeko normalement zaki proche ya famille moyen azokoka kolobate. On expliquait bango déjà parce que moi na soleil na diable pendant 3 heures du temps les mercredis de 15h30 et zaki 15h30 à 6 moussala à 19h na lika mobile pendant 3 heures du temps. Mais tout sur la si vieille famille na bango parce que à l'époque nous sommes sur na bango on a souvent vous divorcez n'a pas à moi si vous divorcez alors couper pour nanga parce que nous parce que nous avons essayé à conseiller bango bando yo katé nous avons beaucoup essayé à conseiller bango doit donner fait nanga yo avec wana témoin nanga tout ça qui tout que na wana conseiller bango a yo katé plusieurs fois allez ngana ke pas moi si ça divorce n'a pas mbali ça divorce tant on est si bango ne wana ba kiminga mais ma camolique trop mettons yo chaque fois vous avez bien sur ma message oh nanda boye mais on est marre quand même ça quand même batou hein on a minga ça na ezakina mobali tout moi si mutata ya mingo pesa moi c'est pas yaki mais hier mon qui c'est moi si donc tout ça on a mais tout le monde moi été vrai conseil de pays bango et simité hein bada ini et simité tout le monde qui a nenga bien va divorcer tant sous tant va séparer et puis bon moi réfléchir après tant souvent son gana c'est quoi batako ile la nini penza oyo zako picha ba mobulu na mana couple si tu banro yo kana ibanité o ngana yebiga moi ça comme déjà mobala comme 1% biga za diabétique comme diabétique 1% et le ngana yebi yangwana avec 1% mais tant combien %, moi c'est pas qui m'a guilloté hier na mutu na ye quand moi ça nous trompé oh rien non trompé été. Moi, la famille, on a mingi. Moi, je connais bien la famille. Mingi. Il y a trop. Ça, les vies de couple, c'est dire combien de temps depuis ça? Au moins 16 ans, hein?
20 ans. 20 ans. Au moins 20 ans. Parce que 20 ans. Mais avant que tu vas l'ingana moi aussi, mais après moi aussi, je découvrir mais frère parce que une bonne femme. Tu as dit maman Azaki mona yangaba. On comprend. Azaki moi si quand je dis que moi si parmi abasi oyo ba ibi respect libala azana kati. Et quand que balo ba ki yé pas na yé non mais tant au kokaté c'est tout ça arrive. Moi si pas ça arrive mais pas fa na ngona yé pas na yangoté mais akina ba imaginer mususu. Mais non, c'est le diable. Non, c'est pas ça quoi. Comment arriver on a quand même. C'est pas la rabasi mais basi ba na ba famille na bango. Tout son ba bango quand même. Moi si il fallait moi mi bomana yé atika moi si na ba na yé. Mais non, comment on a pu en attendre? Non, c'est vraiment programme Nyons tout. À partir de date lélo, petit jour il y a enterrement. Mais avant on a pu ça non programme, nous ça vraiment appel. Ça dit oh non ça y est qui maman domi ngalula, nous sur à l'école en Allemagne, à Zala na Hollanda wa, afana na remonte, à na Maastricht, à au soukela, après que Hasselt, après au soukela à na Tongeren. Na si bande Nyons tout ba la nangaye. Oh peut ba reconnaître nga peut-être na face. Vraiment nazo senga binovement tous à la ebelé samedi à les 19 jour ya enterrement. Toti kate pour eloko eleki. Na su tozo ka na masolo mais oya moni na miso. Vraiment na si jour ango aozanga te. Vraiment pour ça nangezali nazo senga na bino bande konne surtout la communauté congolaise. Po bozola nangai na minito. Vraiment samedi toya to manifester na acte vraiment ndeko na biso camarade na biso a posé puisque ça ndeko na biso azalaki camarade to fréquentaki na banda ko paleka na su ba mère pe ba servailler alors acte a posé biso ba papa toya ebele vraiment na osenga bino toya que non acte wana acte eleki et se répéter te na aucun famille que moi na mbali moko asala yango. Alors nazo pesa programme normalement pour na kota l'accord et bandaki lelos mardi de 18h à 19h à wana Tongeren na si na pesa adresse et roleka la site to rolanda ngo bisonos tout et bandi lelo mardi ti vendredi de 18h à 19h pour na kota l'accord. Alors exception salami na vendredi que va permettre au moins 2 heures et ça de 18h à 20h quand à la place où on est trouvé l'accord et puis le même vendredi tous 8 salles à partir le même il y a vendredi ça le fondement de 18h 10 samedi na 18h oh ya Monique Linga ya kolelande konaye aya ko partager mawa na famille ya mama domi vraiment biso no surtout aux alawana boya ebele tolala tolela mama domi na c'est ça jour moko epesame na mutu nyonso tout et surtout le samedi vraiment communauté congolaise o ayebaki même oyokaki lisolo même oyebaki vraiment samedi tozanga te. Alors le même jour à samedi ezali suite ezali pona otala d'abord corps pour la dernière fois ezali de 9h jusqu'à 10h wana ba pesi biso dernier jour otala corps peut otala on na pompe funèbre na église soki ba na église mutaza na droit otala te soki ka total yango awa na pompe funèbre eza dernière fois tozotala corps ya mama domi. Alors église robanda 10h adresse nyonso bandeko ba olexa na site et église banana 10h heure église aussi la mbala moko tozoke no chan de konabiso yaya na biso mama na biso na lilita c'est-à-dire que non toyebi ndenge lekeli mais mutazala toujours na dernier mozara nzambe. Alors vraiment la 5 minutes na bandeko le samedi ya le 19 tozala na Tongeren toya ba papa eza biso mto poser acte tozala. Alors ba maman azande kona bino tozala toya kolela elongo eza likambo ekweli biso eza passé mais toya kolela elongo na famille bazota musika vraiment te décevoir famille ote bazota Afrique misu bazota France bazota Londres bazoya vraiment passé na mitema nzambe mokayebi. Vraiment merci na oyo akoya mokolo wana ko assister biso. Merci.
Ok, merci nakansi bandeko, merci ndeko, nakansi bandeko nyonso oyo bokolanda po bolandi pasi oyo ezosala na motema. Alors ngai etant que moko ya bomoko ya mboka otala pe bolingo tozakisi netobika tozaka bomoko donc touti musika to a na tongere ne baba néerlandais. Alors bolandi moi muke ba extrait o ezangi tokotia na site na sima na se bokotala na ba adresse na ba horaire nyonso tu o ndenge makambo nyonso ekolekela. Alors yango nga na bakisika na ndenge ndeko gi auti koloba awa ke moni likambo oyo ba papa mbasali yango. Alors bis nga na moni corps na kansi pe bokomona corps bokomona mais eza pas vraiment. Donc yango wana tobeti vraiment c'était tobeti c'était na bandeko nyonso o baza musika biso toti en verse. Toye bandeko Anvers, il y a Bruxelles, il y a partout en Belgique, même au bazali zinga tongue parce que zali presque frontière na Allemagne awa. Même bandeko bazali zinga boya comme ça pour tout les m'appelle Cambo jour et enterrement, tout les Cambo pour le Cambo boye ils ont ali sous-sauté parce que ça vraiment passé, vraiment passé. To lingi sous le Cambo boye na communauté na biso ils ont até. Ya onto lobaka na couple soki boyokanité bokabwana même liloba na nzambe lobi yango batomi balo batamboli nzela moko soki bayokani lisusu te esengeli na bango bakabwana mutu na mutu azwa nzela na yakende mais oyo koboma kokatela mutu muninga kokatela mutu vi eza vraiment kitoko te. Et surtout tata oh bon heureusement pour kotalisa ke mutu azaka mutu ya mutu moko te mama oyo autokufa mama dominga lula auti okufa boye azalaki na nifo toyeba azaki liboso mwana na nzambe mwana tata na yena mama na ye mwana ya leta yango moni leta kamati mobali wana atie na boloko pona kotalisa ke mutu azali mutu ya batu et puis atiki famille na bana na ye donc eza vraiment pasi ngana za minga oloba vraiment siko te mais parce que na mutema alors na beti vraiment c'était na bandeko nyonso même wana Anvers bandeko boza kuna en tout cas soki moyen zali samedi to ya na kansi ba horaire nyonso tu ba milulu nyonso ne leka toyoki donc minga oloba siko ezate merci et puis toko kutana awa samedi pona koya ko lela ndeko na biso pe ko kinotika ndeko na biso na lita na ya suka. Merci wana ezalaki moko ya bino ndoki ya pembe na kati na bomoko ya mboka elongo na sima bilili ezalaki JBK parce que ye aza moto kati na molimo donc et puis voilà minga oloba siko ezate oya koloba tozaki nango yango wana mais soki akoloba kozala susu tokobakisa likolo na yango et puis ba réaction mikolo koya na bandeko tant tokoyaka bokozwa ba réaction ya bandeko nyonso donc merci na balandi. OK, merci.